Salut, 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 salut mes amis. Bonne bine wa malam. Mba Facebook bo lukanga. Ngai o la sesi bungi. O la sesi la sama belle. Nani. Dans l'excellent ma bête aussi n'a compté au futanga combien. Oh soutien rouge j'en ai fait tout le monde a tout le monde a bien été. Bon aussi. Bon aussi ça on a long la soutien rouge. Beaucoup si ça bien bas fait na senga. Oh la sesi to senga pato la saka mabe. Ah ta bo sen pato ta. Banda le timu que e banda timu que comme sorti éternité na la sabino te. Non la sabino vous foutu combien? Combien on a là ça? Oh soutien tout le monde a tout lembi. Bon si ça. Bandeko bambote na bino makambo eza koleka oyo eza makambo ya somo mpe mawa. Bolandi bino moko video ya mwana mwasi oyo Sirène la sexy. La sexy Sirène kaka ye, la Sirène sexy kaka ye. Makambo azo koloba bino bomoni yango ya solo mpenza normal bandeko na ngai ye. Oyo makambo nini ya soni boye mpe mawa. Yo mwana mwasi mobimba oye kosala kindumba na réseaux sociaux. Mibali ya Facebook bino ndenge nini bokosenga mpe bino misusu boya kosenga mwana mwasi oyo la Sirène alakisa bino mabele na ye. Eske bino bomoni yango normal? Boza na basi na bandako te bapapa. Boza na bana na ndako te. Éducation nini bokopesa na bana ntango boza kosenga mwasi botala lolenge ye azali. Alati nano soutien botala ndenge ye azali. Eske na bino bapapa ya Facebook na bino la Sirène sexy. Sexy yango mpe ya fwati bandeko yo la Sirène wana azo kopresente kaka commentaire mpona koki osokola yo. Soki okontina kobanda osokolo na bémission. Botala ndenge mwana mwasi aza koseka. Ye aza komona yango plaisir kindumba na réseaux sociaux azo kobetela yango mabuku me mama. Oyo eza kindoki te. Eske mutuni oyo eza normal na tuni yo nani? Yo ozoya koloba alobi na video na yo soki bolandi malamu bandeko. Alobi akolakisa mabele na ye te. Mais na inbox likambo nini elekaka kuna na bo public bo alobi akolakisa te. Mais na inbox kuna nde masolo ezalaka. Kuna komona inbox wana mwasi na mobali baza kosolola lokola la Sirène ndenge azo komonana aza moto alokuta wana mibali ya Facebook bakotondela na inbox makambo elekaka kuna bapapa na bamama ngai naza na inbox na ye te me bino moko bozomona kaka façon azo kolakisa na libanda bongo na kati ya inbox na mibali ya Facebook. Mibali ya Facebook bino na bomona mabele ya mwasi te ya solo makambo ya soni boye bapapa. Yo koloba na mwana mwasi alakisa yo mabele mpona nini? Facebook ekomi place ya hotel natuni bino bapapa na yo la Sirène la sexy oyo ozosala makambo ya soni. Basi nyonso baza lokola la Sirène la sexy na mentalité ya boye bozosala soni. Soni bino boyende réseaux sociaux mpona bozoba. Bokomi makambo ya kolakisa mabele. Ye alobi alakisi te. Eza bosolo to eza lokuta. Bapapa ya Facebook likambo nini bobatela kimia. Bolanda bato lokola ba la Sirène oyo te baye na Facebook ba video ya modele oyo tala soutien rouge alati botala ye. Azwi mayaka mamiki na kingo. Azwi plante soki periki ya couleur ya motane oyo babengaka yango motane na lingala. Motane na lingala ezali rouge. Soutien nde alati ya motane.
suki nende ya blonde na lingala na ke oyeba te suki ya blonde eza suki oyo ezali ya kotela nalobi kaka plante perrique na bengi yango kotela po blonde eza couleur ya kotela kotela eza jaune toloba kaka toke blonde tosangisi jaune mwana mwasi oyo likambo nini bandeko mama likambo nini bozala na osonere asoke na continue azali koseka yo la sirene yo omoni te ke mibale ya Facebook wana baza mibale ya bato ozoya kosala biso moi biso basoba na yo oya kolobaka ngai ya olakisa bino te ti mokili eternité oyo eternité afwati ene olati na ndenge nini zwa elateli ya boye soutien omoni yango chambre na yo to omoni yango public oza liboma ozala na bilamba te ozanga bilamba yo moto olobikela sexy Facebook nyonso yo tie na mapeka mibale ya Facebook nyonso bakomi basengaka o mabele yango eza pe ya kokweya yo sirene yo mabele no ekweya soutien wana ozomona soutien soki botali malamu eza basoutien oyo etelemisaka mabele totala yango nazo kotala mpenza bien soutien oyo eza mabele ekweya yo bozolanda bino mibale ya Facebook ata soki mabele etelema bapapa basi oyo bino bobala na ndako mabele ekweya te aza kaka mwasi na yo okolinga ye kaka bongo likambo ya mabele ekweya oyo nga na komprenaka yango te mabele ekweya te eza nature nde asala bongo eza nature nde akrea ke mo mabele efo ekweya mo mabele efo etelema eza te ke olanda tala suti oyo oyo eza likambo ya kuta tala suti oyo soko omoni eza lokola la sirene oyo aza akotisi na bamousse na kati wana osoko omona po evimba ngai na moi mabele ozali na tala yango nano bien mabele oyo bamamiki bamousse na kati po basi ya boye lokola bala sirene baza bato ya misinya etala mpenza suti eske suti oyo eza soutien to evimbi makasi forme oyo ezalaka forme oyo ozomona ndire abambiki bakuse oyo eza batie bamousse parce que ozomona ntango azobouge mabele ezokosala forme oyo ezali ya naturel ata soki eza ya naturel yo sirene la sexy oyo ozolakisa bato nini mibale ya Facebook bolanda ye te moto aza moto na yo ozosala malamu te yo obala akobala ndenge nini moto azosala kindumba boye azoya kokosa biso keka ngai nakolakisa ma Facebook te ngai te mafwati kutu yo na fille yo te nakosokola yo mpo okobanda osala so bemission boye te omoni nga nakosacharge na ola sirene okosambwa na biso nde omoni nde ozana okolapa yobi teke mbala Facebook baza bamarie yo mwana mwasi ote elongi tala kintumba soki otali kaka elongi naye koseka ya mabe nzambe na ngai yo okamati koseka opesa mwana mwasi koseka ya mabe bino kosoka omona koseka ya mabe koseka ya mabe wana ezali ozomonaka azokobenda mibali ya bato na koseka wana kaka azokomatisa te mino nyonso libanda tandi yo sirene aza koseka naza kolakisa bino mabele te ngai bomona mabele na nga bofuti nga combien bakofutu combien nde oza mwasi mabe boye yo bafutu combien oza ta kitoko te yakoyo obala te oza moto kotula otuli na elongi mabe elongi mpukutu elongi mikwatu elongi mikwabu elongi mikwatu tala nde mokauka tala elongi ekauka lokwana nzoto yo omoni réseau sociaux ndako na yo omoni réseau sociaux wese na yo omoni réseau sociaux chambre na yo to kikuku na yo to yo sirene yo la sirene sexy fwati répondre nga soki okorépondre nga je m'en fous aza na baabone bozokomona wana wana 100 000 abone 100 000 abone
baaboni wana nyonso soki botali baza kaka mibali yo basi bazalaka te balingaka ye te mwana mwasi bomoni bamama balingaka na tirage ya sesio te kaka mibali nde baza bafana ye 100 000 aza na bapage Facebook soki 100 soki combien aza kosaki ndumba moko ya makasi balali yo komi lokola papier otika te mama ozozela kaka maladi oyo likambo nini oyo bandeko biso tozokomona ngai naza wapo ozomona ngai naza mama na sirene ngai mabe kaka toza kokoka na bakombo nde soki nayoki boye akamati azwi kombo na ngai lelo nazoloba likambo ya kombo te tokokana mabe tokomi suzi na ngai na mwana mwasi oyo akamati ayebi kombo na ngai ngai bomoni ngai kombo na ngai na sepresente nazali sirene dona ngai mama sirene dona aza kopesa baconseil ya libala kobongisa ndako kolengela mobali kobongisa bana mwasi abongi na libala comment une femme peut être soumise à son mari ngai la sirene dona naza kopesa cour wana naza kopesa bamama mateya me ntango naza komona mwana mwasi oyo video na ye esekelaka na Facebook ngai nakomoni kenga mama mateya vile kokende perte te mateya vile kokende perte ntango telefone en tout cas vraiment franchement émission bino bozela kaka nazo donc ça maman naye amakambo eza bon téléphone ça peut arriver pour babengi telefone ezaki ngati bon bandeko ngai ozomona moto azokomipesa koy ame mpona koteya mateya ya libala eza très important ezali très important bandeko bamama koyeba kolengela mobali me ntango naza komona sirale ya section video na ye koza kosekile na Facebook soki atie video komona Facebook mobimba bapandi soki omoni bafana yo kondima kaka ndenge avandi bongo azokoseka bokoseko eza ya kindumba koseka ya mabe koseka eza ya mabe makasi mabe aza koseka mpona koseduire aza koseka mpona kobenda mibali ebele mama banga likambo kindumba okokota lifelo bapapa Facebook bolanda mwana mwasi bokota lifelo na ye te botika ye bokipe ye kutu ata moke te tala ata lati ndenge bokipe ye te ata atie basuki na ye wana etela makasi franchement nayebi te sirale ya sesio azangi kindoki te aosalaka to ngai video na ngai eloba matenga merde telefone na ndako likambo ninga nazosala émission bolimbisa nga bato naza na direct boye ngai nazwa direct telefone ngai boye bozela franchement kobengaka likambo bolimbisa oyo ezalaki na okata ata partout telefone ezobenga ezoderange nga oyo elela bato baomona te ke toza joye na yo foto mpe babengaka na pokwa te kamwi boye ebebisi yo mama ta otindi bato babengaka ero mpona kata na okata te mpona laki soki bato wana babenga telefone elewa etali bon boyo eskize nga na perte de contrôle naza moto bamama balimbisaka na perte de contrôle telefone énervé bomoni telefone babengi nakepesa ebandi sukoli ezoderange nga moye naloba eza te
na makele ya téléphone siko tozongeli sujet. Ça peut arriver naza moto. Ba maman, je pense que bolandi ngai. Nga naza contre. Nazali contre nalingi te. Nga na boyi makambo. Ya kolakisaka banzoto na bareseau sociaux. Réseaux sociaux eza hotel te. Réseaux sociaux ezali mpona communication. Mpona bamama oyo bacomprena te qu'est-ce que les réseaux sociaux. Ngai Sirène Ndo naza koexplike bino la définition des réseaux sociaux. Olingo olinga te landa définition nanga mpe esalela ndenge nalobi. Nalobi réseaux sociaux ezali place ya communication, échange culturel. Toza kokutana banationalité mosusu oyo toza kosangisa na mayele, toza kokola, toza kopartage. Yo moto olambaka, yo moto ozala na bamate ya mabala oyo yo moto osalaka make-up bo make-up me nini nyonso make-up toza kosangisa. Sirène oyo aza moto ya make-up nayebisi bino atiaka naza na bafoto na ye misusu na koyela bino wana eza make-up te eza make-up. La Sirène eza fille ya make-up. Naseka no te bandeko bino kosika bona make-up. Make-up wana atiaka bandeko na bengi yango make-up. Make-up oyo bato to make batie pa make otie espace otie K-I-U-P make-up. La Sirène ayeli biso style ya make-up. La Sirène amwasi ya make-up. Sirène la session make-up. Make-up wana azotia make-up na ye na ndenge ya nini. Ndenge nini aza kotielela make-up wana. Bandeko na biso to make-up. Keke. Naseki. Make-up nde makambo. Mama na réseaux sociaux tokomona nde ya minene na ba make-up lelo ebele. Ngala sala kofi na seka. Obomoni ye wana azali kutu awa ndira atiaki na ye maquillage te. Atiaka make-up. Nga kutu nayebi otia make-up te. Ngala Sirène pe. Sirène do na la boy te natiaka pe make-up. Naza pe fille ya make-up. Nga make-up eza te na moi ye atiaka make-up. Donc okaka opusi pema. Sirène do na oyo la Sirène la sexy oyo la Sirène la sexy. Ye aza pe na boy pe na komona wana azobengika Mami Wata sexy. Yo foza Mami Wata. Longola komona la Sirène. Mami Wata sexy oyo ye atiaka make-up. Bopusi pema. Ipe make-up. Ndako koma na pe wana alekisi lekwa ndoki. Bafoto na ero naza yango te. Nakoya poche pa na kotia bafoto na ye. Nakotia pe monta totia kaka lelo tolobaka kaka na likambo. Atiaka make-up. Make-up baloba ye ya ye peut-être make-up. Mami Wata la sexy aza fille ya make-up. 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 Olandi mama tala ndenge atie oyo babengi singa na kingo. Soki olandeli mpenza malamu singa na kingo ekozanga te batravaille yango na kindoki. Mwana mwasi akozala pamba te. Bino kokanisi bato bakotema na réseaux sociaux mpona kosala mosala oyo ya satana ya komema mibali ya Facebook na lifelo baza pamba te. Sirène bozomona oyo Mami Wata oyo Mami Wata la section oyo aza ndoki akita kotia mibali ya Facebook na kisi ake kotika ta bafoto ya mibali ya Facebook na bonganga mwasi ya kosala koma yo okoki ozala na 100,000 fans mpe mibali séduction boyo ya ndenge ni bandeko totika nano logique tokota nano na kindoki zwa nano Sirène la section peut-être kitoko aza te
batanga batia kitoko batia yo mabele d'abord obami bamousse mabele wana eza ya yoki forme soki otali eza ya kokweya tala ide aza kitoko te mabele ekweya ye tai malonga te soki bomoni tai na ye soko plia azangi soko atondisaka bamousse na masoko mpo evimba yoka nivo ya bibambabamba abandi mabele akotisi bitendi soki bamusi soki bakuse azwi masoko abambi akotisi mpo forme oyo libala ya bato bala ya yo totala atula kobala ndenge aza ndumba kindumba elongwe place basalela yango ekomi nde na réseaux sociaux mwana mwasi oyo aza ndoki yo sirani dona yo bapaster ayibi nkombo nanga pardon bolibisa ye aza mami wata na sirani parce que sirani na lingala eza mami wata ma ayibi nkombo nanga na longoli onatie lingala langa français yo mami wata na section oza ndoki parce que aza na kindoki ya mibali ya koatire mibali kokanga mibali ya bato na kisi parce que eloko eza normal te. Comment expliquer yo oza na 5000 fans fanatique soki tolobi fanatique oyo baza abonné na bachaîne na ye aza bomoni wana bomoni kanda azoseka bongo aza na baentreprise atendi nango boye na bareseau sociaux mwana nde tomoni ye mama nanga apo wana kaka nyonso donc ye mpenza abandela donc ye moko alobaka mokonzi ya kosibana abila sereni mami wata aza mokonzi ya kosiba nabi mami wata la sesi mokonzi ya kosiba azokumisa yango misala ya diable la diablesse babengaka ye na Jezabel tala photo niveau ya Jezabel fi ya mekiop yo fi ya mekiop nga kuna naza fi ya mekiop nga la sira mpona tiaka mpe nga pe kotala makasi ye sikoyo lokola kaka bilandisa nga naza sira to la fille de mekiop ya kitoko ya propre ye sikoyo amonaka te nasala eloko akenda kotala na YouTube na nga ya sirene dona bandeko naza na YouTube ngai naza mama sirene dona nateyaka na YouTube chaîne ngai ya mateya ya YouTube ezali sirene dona soki bokoti kaka bobeti sirene dona bokokutanga nazali nazosala masolo ya santa mpo nazolakisa bapapa bamama ndenge nini ya kozala na mwasi na libala nazokolinga mapala naboya divorce nga naza ya malamu mwana mwasi oyo sikoyo oza komona mami watala section ye sikoyo ondire na moni ondire azokoencourage divorce parce que ntango yo ozo koséduire mibali ya bana ça veut dire ozo koencourage divorce yo kasi omoni ke mama oza etula nzombo banda lelo tibi ozwaka te zozo makolo kilo te kilo yo mpe suka bazozo nyonso la dernière de la classe ya bazozo yo mami wataka eponde nanga soko okaeponde okasi na obango moke te mpe mpona la soki na obango to na otya video oyo na YouTube oyoki eloko ochange mponga na kodokiso na kodokoliso na kododolio na kodokekekelo okodokekeke okodokololo dokyokwach dokeshush dokeshet dokeshishishishisho yo kati mitosola ye sobote bavideo ni mama amona reine Jezabel amona mutosona na aza te amona mokili na mapata sanisi mpona 5000 abone wana boye fo ezala basiba ye basibi bakomisi ye papier mouchoir azokontinue mpona aza po ezala Lucifer atindi ye aya koluka mwasi akomaka na publication alobi moi je suis la femme de Lucifer bandeko tobanga bato ya boye tokobangi te na sens ke ya kozala peur d'elle mais tobanga ça veut dire tobombama na losambo toprie makasi po réseaux sociaux mwana mwasi bozomona
nakoyela bino bapublication, nakoyela bino makambo na ye. Ye alobi aza mwasi ya Lucifer. Yo mona moto akende ozala mwasi ya Lucifer bandeko azoloba makambo ya kindoki viza bino bozoseka bozokanisa bapublication. Ye alobi asibana deja na Lucifer ndenge bozomona wana. Abi nga nasibana na Lucifer naza soki ye azomona ye mami wata Sirène oyo mami wata na sexy ye asibana na Lucifer. Mami wata la sexy ye aza wana asibana na ye na Lucifer. Sikoyo mpona ye asibana na mibali ya Facebook aomona yango jemuke mpona mondi na bango kindoki asibanaka na bademo kuna na mondi na bango kindoki asibana akenda koséduire ti Lucifer mwana mwasi oyo. Bomoni mami watala sexy mwasi ya Lucifer. Lucifer o Satan oyo biso toyokaka 666 mwasi na ye yeyo alati soutien ya rouge couleur ya bandoki ezalaka mingi rouge alinga ba rouge azalaka na basuki ya motane ya nyonso couleur préférée ezalaka rouge couleur ya bandoki sera ndo na ye mpo lekisi bo bakongo rouge eza couleur ya bandoki kasi te eza couleur ya bandoki te me mpona sirene oyo mami wata asexi ye autilize yango couleur ya bandoki eza nango couleur ya bandoki te bapapa bamama me ye autilize bongo po azala kaka rouge. Mami watala sexi bozomona aza motu te aza nde lima elima oyokaka elima ye mission oyo batindi ye kuna na kindoki na deuxième monde na bango aya kokweyisa mibali ya Facebook mokoka te nga mpe na telemeli yo nga na telemeli yo ndoki nga na telemeli yo na kobanda osambela yo bakodelivre yo na makambo osibana na Lucifer makambo nyonso soki Lucifer asibaka ndenge nini okobetela biso so mpo biso nga likambo akoma publication ya bato bakufa azo soki combien de vues aza na video moko aza na 2 millions de vues bandeko aza wana 2 millions de vues na Facebook nga namona na moto asala 2 millions de vues na Facebook te Facebook nde eza wana nga nazokota te nga natali bakomi mpenza DM sikoyo fomona video wana mibali batali 2 millions aza na ndoki mama omoni mokili oyo eya ya biso bato osambela mabolongo na se. Moi la Sirène je prie j'invoque au Éternel des armées je commence la prière nzombe ngai naza kotika mami wata oyo la sexy na maboko na yo akokweyisa peuple de Dieu ata mokolo moko te kokweyisa azokokweyisa peuple de Dieu nzambe topeye jour oh l'esprit de Dieu kotinga naza kosombela la Sirène tika makambo ya nzambe eza kosakana te tinga nazonde na esprit na ozonga so te eroyisa la prière je suis dans le dimension extrême ngai naza kosambela mpo molimo ye ngai molimo c'est quoi le nom je dis molimo alinga aloba prophétie bimabima prophétie sakola ngai naza prophète te mais prophétie ebandi eka briske na jour yango seketuna oyo bibina kofunga misi te tala na jour na prophétie eloba kasi prophétie ezwi mami wato oyo aza ndoki mami watala sisi aza ndoki bandeko nanga tosambela nzambe abokota ba réseaux sociaux osambela makila ya nzambe ekouvrir appareil na yo ebatela yo bapapa bosambela bapapa balinga kokende église te nazo koloba bokendaka église bapapa bokomofréquente baeglise botonda na église botondisela biso baeglise mpona kokima serela ascension litoki boye mwasi ya Lucifer ayeli biso na internet kitremelaka tokima bapapa na makolo ya nzombe prophétie ezolobaka naza sokinga te molimo ezobimisa molimo olobi soni loba prophétie lisusu molimo oloba sote erona sira ya sisi mpona ndoki baoponisanga oyo biso bana nzambe tokolonga etumbu oyo sira ya sisi na bandoki nde batemeli nga liboso mpo prophétie ekima na oyo mokoka songelo te sesi sira mwa bandoki aza ndoki na confirme l'armée des diables ye na ndako na kalero
nakoki so prophétie vile ezoya surtout prophétie osukaki wapi mama ekimiti prophétie ebima sela siso tala ndoki mwasi alisi faire zela amen namoni nasuka na prophétie ekimisela ndoki baza bandoki nakoki su koloba prophétie tomoniki ndoki aza mwasi alisi faire aso bakangi na monoko bato ya prophétie bakimi bakimi babi ero te ya sire babisire to tokenda mwasi malemba aza ndoki ya monene na bandoki babangi na kamwe bandoki baprophétie kati nzambe joye na oyo bongo nanga nakufi mipati na mosika en tout cas bapapa bamama naseki mpona nga moko prophétie ekatani bolandi nga nde nazwi prophétie na miso na bino boyoki nga nde prophétie mikatani prophétie baforcaka na bango te moto aforce ata bapaster ata bazwa prophétie baoyebisa bino babi ntango nzambe apesaka prophétie so prophétie ekati biso tobakisaka prophétie alokota te tosukaka place prophétie eboye na vivre yango sikoyo mpona ngai nakosa makambo mosusu nakobakisa me prophétie eyebi oloba esu eloo te osatima kedie mona esuki yo malobi eza esu te konga abi efonctionnaka nde boye bandeko me na vivre prophétie makambo ya nzambe eza lokwa age nakomi prophétie klase oyo kokoma prophétie bozoba prophétie te bofeti ya prophétie banda malembe nga nakokoma prophétie malembe mpo nzambe amonga naza moto malamu natelemela ndoki bandeko nayebisa bino mpona kosukisa émission bandeko tobanga nzambe Jezabeli ndoki atelemeli awa azwi 100 000 liba ya Facebook aza na soki 5 page sur Facebook soki 1000 page plus nayebaka te davantaza tala bakombo ebele naobengi kutuka mami watala sirani aza bakombo ebele donc aza bapage na page na kombo nango bafani na chaque page babengaki na bakombo aluka bakombo moko ya kitoko oyokaka ya séduction ya mamika na bapage nakopesa kombo bapage na ye te mpona fula ye te nakofulo te naopesa te yoka nsima nakopesa kombo bapage na oaliboma na opiaka bakombo bapage no te mpo nazolinga odimini nde mpo bato oyo bakobola sere dona na sere pia biso sere dona pia biso tokende otala mwasi o te mpo bokokoma mpona koséduire bino nga nazostope nde séduction ya mabe basali ya satana je suis désolé mpo ya bino ngai naza koteya oyo nasali ero ezali mateya parce que nalobi mabe à haute voix nalobi kindumba na réseaux sociaux non réseaux sociaux ezali hotel te yo mami watala sexy yokanga malamu okolanda émission ofungola matoi na ye soki okorepondaka lokwa yo omonaka nde jezale balobana te ngai na signer omoni eza lelo jour ya joyeux noël na bandi ogarde numero 1 nga na yo na mibale ya Facebook mpona chite na bino bapapa mwasi ya réseaux sociaux kaka nde mwasi oyo bino bozala bango na bandako baza basi te sirene la section bandeko nanga azwaka baminiti seconde na page na ye seconde minute donc ye bato balukaka ba 100 geme te mosusu etilanga 100 geme na video ye avandaka asengaka ne te soki asi atie kaka foto ne bavideo na kindoki bageme ezokota par jour naza si azwaka ata ba 700 000 geme par jour jo mosusu nakozwa mpenza natanga comptabilité na meme na bino nabopaka page ne na meme mpo bomonake sirene oyo azokokosa te mwana mwasi oyo azwaka bageme seconde minute donc akotiselaka Facebook ndenge bomoni avandi wana Facebook bageme za mingi na page na ye bato basabonaka seconde minute seconde nalandelaki bapage ne ce n'est pas possible franchement je vous jure blague à part
bato bakotaka na bapage ni seconde minute sek na avantage mona bi te naye na banda émission na mwa mwasi oyo me nalandelaki bapage na ye bandeko misala satane eza kosala aza moto abakisi mami watala section tala elongo mabe aza koseka ndoki la diablesse aza moto abakisi aki kuna na bandako ya banganga koteki na mibale ya Facebook bakombo na bango kuna na bakombo ata bafo kombo babambaka nganga olanda kaka na bafoto mibale ya bato bamama bosambela mibale na mio batiani na bakisi sikoyo ya sesio ata mwasi bakisi mama kisi epolaka mponga na kopoliso kisi to kitoko kisi no ngasi redo aza moto anzambe na sombelaka makasi soki priere na bino bandoki bokanginga priere bokatinga nakuwa naza moto mo nalingaka verite nalingaka kokosa te na boyi naloba baprofesie ya lokuta mpo profesie na bandeka pia ekatani bato bandoki ye aza mwasi ya Lucifer asibana na Lucifer mbala ebele akoexplike biso ndenge nini Lucifer asibanaka ndenge bolutu mona ye wana aza prêtre mais lokola nano abongwami te moye aexplike eza te aza ndoki boye fo eza apumbwaka mpe na butu ye moko akoma ngo abelelaka bandoki na Facebook bandeko mama ozomona ye wana abelelaka bandeko nanga bandoki to opumbwa lelo na avion na biso bandoki yo omona bapublication ya bongo yabelelaka bandoki bakoya na page na ye babi tozawa la sirene na biso mami wate okomona bao bagene bazosuti bazobina biso tokopumbwa na boto wana ye kuna azoseka donki kindoki esalamaka na bapage na ye ya visa bato bazokatisa ngo eza bus bato bazoyeba te bafani misusu baza na bonzambe te bazokotala ngo na miso ya mokili balobi na sirene alingaka bus mami wata na biso mokonzi ya bapes tala bapublication ya bapes eya bapes te wana eza bondoki ye aza bisini ya sire mami wata oyo mami wata na sesi ye evokaka na bapublication na ye ya visa abeleka attention tozokende na avion tokokende na kindoki venez tous les sorciers vous êtes là azobenga basorcier bandeko bapublication na ye bapage na ye omonakeke satan yokanisi okoki na finale ya session yokanisi ke mission eza accompli nga na obebisa ya bino ti na kobebisa misala no diabolike omoni mami wato aza na batekniki moko ntango basibana kuna na Lucifer abi ntango okende na Facebook mwasi nanga chéri tu vas faire ceci tu vas écrire ceci biso tozozwa baame bandeko tosambela lelo nayelaki bino témoignage ya mwasi oyo eza kutu témoignage non te ye moko nde jour abonga manda pia témoignage ngai na bandi na ye émission mpona kojoke bato te natiango kaka gage mpo esala neti ya kosekisa me makambo nazoloba eza écrit abelelaka kindoki na publike na kolukela bino bapublication na kobanda koya kotiela bino mpo bomonake nga seredola nazokoinvente te nazodiembela ye te bokoloba oyo aza na 100 000 abone yo serendo naza na combien ngai naza na 0 abone na Facebook nazalaka kuta ata na Facebook te ngai naza na YouTube pe naza nanga moto asika ngai naza na besoin ya babone te naza nanga ka moto simple. Pour moi, les réseaux sociaux, c'est pour m'amuser, pour un côté, c'est tout. Ça me fait du plaisir quand je parle avec les autres, c'est tout. Je m'amuse. Mais ayeli mbongo, ayeli koloka, ayeli mami watala sesi, ayeli Facebook. Yaza na YouTube te, sani. Na YouTube, oloka banani. Biso YouTube, tabana nzambe makasi. Na Facebook, babana nzambe makasi. Mais pourquoi il y a une doute? Moi, c'est aller se faire. Mami watala section aza moi, c'est aller se faire. Asi banakana se faire mon koma. Biso to kanti ba jeza ya so. Ake ko loka bana nzambe à travers Facebook mais kindoki ne simbite mama. Nazo yela o. Yeba ke Joël na wali na pesue.
nakodoki so nakodododisa nakodoki shako nakodaki shaka nakododisha yo mama oa mami wata okikobuna nga mpe naala sirene basirene mibale bakutani eyindi nga naala sirene na ndenge bonzambe nayebisi nzambe comprendre eza nango kaka kombo na mipesi na ngaka parce que je vois ça sonne joli la sirène c'est joli mais yo sikoyo oyoka mami wata ye pete abingandoki sorcière apumbwaka na butu alokaka kindoki abelelaka bandoki na bapage bandoki bayaka babibiso toza bazosote kuna sokoti pane donc okomi nje na mondi mosusu na bafacebook ni mama ye kosaka ya bafacebook donc ye kuna royaume de ndoki bafacebook abaso ekoma royaume de ndoki mami na section aza na royaume de ndoki na facebook ngai nasukisi na nga awa nakoya yo mami watala sexy nakoya oke nakoya lisusu au revoir bato nyonso bakolanda émission ezanga bongo ya bino mama ya mateya kombo nanga sirene to na mwasi aza kopesa mateya alingi kimia nga nalingi kimia bisika bozwami bolinga na bapapa ye mama lelo joye na wai biso nyonso tozala place moko ndako na ndako babandanga naza nanga calme navandi calme naza na mobali nanga pembeni kope nanga tozoevolue ye na sirene ye azala te na mobali moko fixe te azangi ata mpe maladi te ndenge asa wana na suki na nga na ye lelo nga na souhaite no ba joyeux Noël bo eskiti nga ezalaki mokolo ya joyeux Noël mais mpenza nakokaki koleka joyeux Noël te sans ke nalobela mwasi oyo oyo pete eza joyeux Noël ne mpo eswa ye nazelaki mpenza jour alelo mpo naningisa ye donc ngai mama lelo na sirene naza mwasi moko ya kosi respecte ngai la sirène mama la sirène bokobenganga mama la sirène mais nalingaka mingi la sirène to sirène ndona nga naza na kala problème te naza wana mpona kosokipe na bandoki oyo baza na facebook na bandi na oyo ya liboso mokonzi akosiba na ndenge ye moko amibengaka yoka kombo aboye wana mibali ya facebook bazokokufa biso mokonzi akofi oyo nga nzambe esunga bapate na yo mon dieu bon je vais arrêter avec cette prière mon dieu bénis-moi bénis tous les gens qui sont sur les réseaux sociaux bénis sur Facebook remplissez votre son oh le son de Dieu qui va très fort comme la pluie oh mon dieu joyeux Noël nous sommes là merci de nous avoir gardé en vie jusqu'à ce jour nzambe na pesi matondo nakozanga te kosambela ngai mwasi na losambo na bala losambo lokola mobali ngai oyo nzambe nalingaka losambo j'adore prier parce que soki losambo eza te ngai sirendona naza te merci mpona pema pema oyo opesi na yango yanga nalingaka kosambela nzambe nasambe mpona teme bandoki sirene ndoni oyo mokonzi ya bandoki aza na facebook mwasi alisi faire na koebrale ye na bapriere na bandoki na ye nyonso ya mike mike na mibali ya facebook ya bato oyo aza koseduire kosimba te natimba ya facebook na priere nzambe na ngai bamama basi na bango funga bango bazala mitema malamu na mibali na bango bamama boyo bakolimbisa papa ata soki asali mabe po bino moko bomoni bato moko ya basirene oyo mami wata bazali ya baza kobebisa bapapa milimo oyo nzambe bamama natiki mibali na biso na maboko nga bamama marie nazala bino les femmes mariées nous sommes ensemble naza sirene tozala kobondela bino likambo oyo moto moko ta kosimba mibali na bino na réseaux sociaux nga na kozokosela bino mibali na bino na basani mpo bato baza bandoki na longola nyonso lokwa sirene oyo mami watala sexi na groupe de nyonso yo moto oyebi mosala na yo ya na réseaux sociaux mpona koséduire mibali ya bato mpona kosiba na mibali ya bato ngai la sirene lelo ngai dona nga sirene dona naza kotelemela na nom de jésus na kombo na yesu makila ma yesu ekuvi mibali place nyonso toza bafoto nyonso bakolakisa bino mibali ya facebook bokotango jaja esala biso songs efesirene dona sa pamboli
bino bokotula betula nzambe bokozanga marché na réseaux sociaux nazosupela bamarché nyonso ya mabe oyo eza kovize kindumba oyo eza kovize kozibana na réseaux sociaux nabebisi yango na nkombo na nzambe tato akeye likolo nabwaki yango bisika bikauka nzambe nga lelo jour a joyeux noël nazoki kolamba na ngai nasala baprochete na banda fete na ngai na bongama oyo émission asuka kosala va noël bomona ata mosu na fete na olakisa na ye lelo na prévoyaki mpenza eza kado ya noël bamama nga nazovanda jour et nuit mpona koteya bino makambo mabala nakondima te bato mike mike bandoki ya sali te oyo baza na royaume de diable ya lucifer ebandaka mokonzi na bango moko mamiwatala sexi mokonzi akosiba na fwati nzambe elintanga na peya bafingaka te me nafingi ye po aza kobebisa nzela ya bana na nzambe alingi komema bana na nzambe na libulu wana ngai ya kotikamo te ngai natelemeli bandumba nyonso ya réseaux sociaux bino bandumba naza ya kotelema oyo aye na intention ya kosala kindumba na réseaux sociaux yebaka kokutana na sirendo na nzela na yo na makila ya nzambe tate kosopa na likolo na bino bandumba ya réseaux sociaux bokosila bamama na ndako bakoganye bino po bino bandumba réseaux sociaux boza bajaja bwa eloko te bitula nzambe bazozo makolo tino bozwaka te nzambe elebisaka na fingi me ntango apriere bafingaka te na ofinga bango mpo basangi mibali batula boluka ya bino nzambe oyo moko olobaki cherche traper à force on vous verra cherche vous verrez nga te nde naloba mateya no nde te ya bongo ngai sirene olobaka sirene kozala mosaleli na ngai na kima na ya te kozala misala ya nzambe lelo oratape mozongisina sino kozala kosalela nzambe eza vocation na kokima te nazongi suka na vocation na baka kala nga lelo na seretrouve na koprie na réseaux sociaux boye eza priere na kanimisi bozopeza rythme ya priere nzambe akoti nga lelo joyeux na wala bi sirene sambela nga sirene oyo azosambela misto ezokanga na mwana aza ya priere solo parce que nzambe azoloba na minute ya touche ngai alobi pesa bapeuple na nga message pesa bapeuple na nga message réseaux sociaux efo ekoma ndenge balobaka purifier réseaux sociaux makambo ya mabala ekufaka na réseaux sociaux eza te esili mama yo moto oza kolela obila sirene ndo nayo koloba boye eza kaka émission yebaka ke nzambe asalaka ta na bémission yebaka ke mobali nakovanda boye na ndako azoyoka voi oyo ezokobima ekoperce motema elobi oyo nzambe alobi à travers sirene ndono nga na kezongela mwasi na nga nzambe akoloba à travers ngai parce que bavideo na ngai ekendaka bato ebele bayokaka je pense na koloba combien parce que en tout cas banombre eza vraiment élevé ebele pourquoi pas nakomisa message pa bato wana bavideo na ngai eza vraiment eza ekote bato ebele balandaka nga bato mosusu bayebaka te mais en tout cas nga kote wana te bavideo etambolaka mpo nasala bomwaka jour po bavideo pato kozomona sirendo ekendaka baplace nakotaka namoni kokota koto efo mpe liloba nzambe elandaka bomoni nzambe akotinga molimo lelo joyeux noël parce que eza jour ya joyeux noël fete nzambe alobi la sirene vocation obike vocation na ngai ekobanda boye kala na oba nasalela nzambe na kima na oba nazala maser basirene ngoza maser eza maser tosala bon ndenge nakota caméra ero prochainement tokosambela liboso ya caméra mpo ezalaki prévu te mpe nani nakende kolamba donc prochainement bomona nga mo sirene to na boyoki nga na kosambela liboso ya caméra parce que eza vocation eloko mosusu nzambe atiaka moto ata okimi ata oke elando kaka naza moto mofo nasambela nakima na nga nakima nasambela nzambe na oyo ya réseaux sociaux bo eza ya nde mosusu mpo yo kotema bandumba réseaux sociaux ndeni bandeko kindumba eza mosala te eza koyokisa biso basi soni tokoteka nzoto mpona sexe te boeskizanga na yebi te soki émission bakopermettre yango eleka
me ngai nazoyoka soni ntango ngai navandi na mobali na ndako kaka mobali wana yo mama ochangeaka mpo ozoluka nini pourkui ngai mpe sira ndo nazala kochange te ngai navandi ka depuis koyebanga sira ndo nazalaka na mobali moko wana kasi bango balobaka ozoyetuna nzambo ti baobateli babozwaka te na ozwa nde nini nazala moko ya ngata naliaka bosipomona na esi na mboka te bosipomona na elongi ya nzala te bosipomona naseka kaka mpo soki taoseka naseka ya bien sira ndo nazangi kimia mami wata oyo aza kimia osi bambali sans combien yo kasi na butu alalaka na butu mpe olala atake soki ndoki ake soki osi bakola lesifer yango wana video oyo ngai balobi moto mosusu azalaka nzambe apona ngai namona ondire nde nzambe apona kaka nasalele parce que nalingaka franchement eza mani na ngai te ya koteya mais chaque fois nakomi koremake so naosala bavideo mate ezoyaka kaka toko mpenza ya sirani nani mami wata oyo erate te kotinga na priere ya solo mpe nasambi mpe na ndenga ya solo so mpe bolandi video bomonaka eza voi priere rythme ya mabondeli ndo bamabondeli lekia nasukisi natiki rezo sosi na maboko ya nzambe kindumba na rezo sosi efo esila nabanda kobanda nazomona batémoignage nayokaki video ya sirene nayokaki video ya sirene ndo na mamono nga bamama bobala bampa mari longona nga nasala bino bémission parce que moi j'adore les mariages nalinga atana na bate na obalaka espoir eza nga nalinga mariage parce que namona mariage eza lokwa institut parce que ezokocreye baêtre humain ezokocreye bana ezopesa éducation ya bana il faut donc tu vois c'est pour cela moi j'adore le mariage na respectaka bamarie basi ya mabala la sirene naza kote na bino betula nzombo bwa bazozo oyo bino bato no babali te oyo basi respectaka naza mpe kote na bino eza te keka bamari ebo bato babalasira aza bato mabe ebosona na obali te osani te nalakisaka kutu bato koma trouver nom mpa na nga na oyo ede bino nde bokozwa mbala obala bino mpo nga nakotya makasi kote makambo wana nzambe aponinga na teya mais soki oza na okalma eza problème te mais soki oye na réseau sociaux otie compte na yo ofungolisi facebook na yo na intention ya mabe ya koseduire mibali ya bato ya koboma mabali ya bato wana nde nga la sirene sexy nazoboya nga sirene dona nazoboya boeskize nga toya bandoyi bakombo esani otie kokanga nga sirene dona wana nde nazoboya kindumba na réseau sociaux na boyi bandumba bokita bomata bosanga oyo bosala so nzambe asi atindi yo na eloko ezalaka mpasi nzambe atindi nga bi sirene ndo natelemela bandumba ya réseau sociaux sirene ndo natelemela eza eloko message nzambe atie na motema ya mpasi na bwaka ya mpasi na longola ngo nzambe amesinga ngambo ozomona antuka mpe ya bandumba bolimbisanga me boyebake bato so nzambe aponaka bango mpona un sujet tel sujet donc nzambe aponinga alobi sirene do natelemela bandumba na réseau sociaux nzambe azoboya bose convertir na bibo baka toconvertir tokama te asendoka totiki kindumba so botiki kindumba nzambe osala ava kokoma ndumba na réseau sociaux estce bando ovivre te mpe mana nzambe apesi yo afuti so yango combien oyo okende osala kindumba mpo oyo afuta nzambe pema wana oyo bapema ofele owela nini oyo alobi toyebi te nga avai na ndako na sobo monga naza ero naza na sobo koyeba te nazwi makolo nati makolo kwa diva naza naomela ti nasilisi nasombi ta bashokola nasombi ta banyama nasombi ta oyo omona keko wana mpo bato mpo waosila ndona moto azanga aosala attention mpo bakadre mbongo bana bazoteya kitoko non nakozwa kamera na fungo nakefungola frigo nakeka kofungola nyama oyo bozala so esili te bozala na soki abosa abone na sirene done bye bye